Oyo bomoko ya mboka. Tozana système ya digital momo. Bomoko ya mboka oyo. Bomoko ya mboka. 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 Kitoko. Bomoko ya mboka. Bomoko ya mboka. Elenkano. Papopi motoki bala lobi botala ka bomoko ya mboka. Merci. Oyo bomoko ya mboka. Tozana système ya digital momo. Bomoko ya mboka oyo. Bomoko ya mboka. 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 Kombo na ngai Mbenza Mukawa Philippe. Non, nasalaka na commissariat général, direction des ressources humaines, naza na instance d'affectation, na kati ya police nationale. Vous voyez palais du peuple en face, direction ezawana nga nasalaka nde wana. Esengo na ngai ezali démocratie, état de droit, oyo UDPS a instauré na kati na mboka na biso ezalaki te des années. Moi je fais 29 ans de lutte et le kwana ezalaki koya te. Mais lokola eyei nazali na isengo na kati ya démocratie na état de droit et la gisi démocratie ye pona ba civil et pe pona biso ba militaire nde isengo na nga ezali nde wana lutte nazolobela eza lutte ya démocratie état de droit parce que UDPS c'est ça normalement parti politique te mais UDPS c'est ça union ya peuple congolais pour la démocratie d'état de droit Congo ba dictateur Kobanda, Kassavubu Joseph, Mobutu Joseph, Laurent Désiré, Kabila, na Joseph Kabila, Bachaki biso na dictature, ndo monarchie, UDPS, ezali boya même kota na ba institution, ezali lutter pas d'une manière, il y a armes, pas d'une manière, il y a guerre, mais d'une manière démocratique. A politisme wana yo zolo bayango, mais ozomona te que a politisme ezalité. Nous avons le général-major Joseph Kabila. Avant, il y a un pouvoir. Il y a un parti politique. Il y a un kankokolo. Il y a une armée. Or, on crée les partis politiques pour l'accession au pouvoir. Mais il y a des partis politiques qui ont créé pour l'accession au pouvoir. Ce sont les militaires qui ont pris le pouvoir. Après, il y a PPRD. Mais si on a politisme, batika ko sa peuple congolais a politisme moko ezalité même armée na biso ndeki tozali boye armée na biso ezali a politique ti armée na biso ezali issu des groupes politico-militaires otobengi ba opposition non opposition armée faut tout ça na opposition non armée lokola biso na UDPS tout ça na opposition armée lokola MNC lokola RCD lokola RCD KML Lokola Afdel et Sikande Kokabila Outaki. Ce sont des partis politiques. Bayeba Koti. Yoko benga bangwa politisme comment. Zela biso UDPS tokocha armée à politique parce que toujours recruter peuple congolais n'a pas condition normale to recruter il a l'âge de 18 ans à 23 ans total examen physique, moral, intellectuel to recruter to former. C'est celui-là que vous allez appeler à politique. Yoko benga mutuloko la John Numbia politique. Combattant ya Iferi. Batu ba boma ba luba na katanga. D'ailleurs dossier wana nazozela na kokanga ye. Keba na yo. Civil mokoboy. Sont des civils. Ba soda ils ont des biso ex-phase. Formés par la République, par l'argent de la République. Et ils étaient formés par les partis politiques. Bache bango, batika koko sabe. Yango eloko nazo telemela na boye eloko koko sa peuple congolais. Yango soda landanga ningo zana. 2023 biso toujours voté. Donc voter parce que constitution il obéit que tout Congolais devait choisir son propre dirigeant. Tout Congolais avec S na biso ba soda toko choisir. Toboyi lokola tokomi na soda ya civil. Après biso ba soda to ya koloba après que biso ba soda to choisir ça qui président au théâtre président ba civil non
toko choisir en 2023 chef de l'état zo kangai toko malgré nga na votaki na 2018 na votaki parce que la liberté s'arrache. J'ai arraché ma liberté, j'ai élu mon président le numéro 20, il est là. Na lobi boui boti kabilo kwa politisme ba généraux nyonso na kotangelo tango fort MNC za parti politique na kotangela oyo mutu awutaki mutu ayimana wana kombo na inani soki nani ondekane MNC na kotange bango nyonso na ba utira ba parti politique ezala ye kabila wana utira ba parti politique botika kokosa biso menga pe parti politique na nga UDPS mutu moko pe ako bloquer nga azaliti bon lobaki aye na lobaki tozo lukaye tokozwaye colonel Kazadi nga komona nga mbenza bozo pesa nga Kazadi ponani pondenge bosalaki biso na élection botie coloration e baluba balingi bazwa pouvoir nani soki nani alobaki soki diangenda alobaki ke baluba bakozwa kate boke bana bino nga naza de bandundu et pas Martin Fayulu mais Martin Fayulu wana na yebiete d'ailleurs lui il est Camerounais azonga na Cameroun na ye botika biso biloko wana on part armée kozana syndicat na ye armée abanda ko déclarer armée abando sala grève armée akosa grève ya siko eza ba grève ya kobuka biloko te toke grève totiki memo na biso tolobi non toye ko déclarer salaire toye ko déclarer lokola logement toye ko déclarer ni est-ce que ça mabe donc quand l'UDPS a ouvert l'espace politique. Il a ouvert l'espace politique pour les militaires et pour les civils. Ne cherchez pas à nous mater, nous les militaires. Il faut qu'on parle. Moni nenge na bandi wana. Mususu bakoya. Ponga naza songandila. Bakoya okomona ba généraux, ba colonel, bakoya bazaki prêt. Pe baza prêt. Bazo benga nga. Maman, ndenge na bimaki wana na lobi Kabila zonga na Tanzania bando kumbaka na ye defa ona ye. Po alo asenga ki retour non? Asenga ye retour ezani. Retour zonga na musala utaki musala chauffeur. D'ailleurs monaki même azaki président, azaki ka kokumba. Pona ko lakisa mutu don na ye za yango wana. Papa, bozo banga ponani. Tara bazo pekisanga na lobati. Na ko loba. A utaka wapi avant za la président. A utaka na kankokolo. Comme chef d'état-major, il y a Force Terrestre. Elle a prêté serment. Moi, j'avais ce Kabila. Ils avaient fini avec la tire du Kogo. J'ai fidélité. Et puis, maman, si faille qu'on dit, moi, papa, tu sais qu'un examen à Den. Examen à Den, 100 francs et à seringue. 100 francs à seringue, moussous. 200 francs. Ils ont bon ébélé. Tobendi Makila ya maman Sifa. Tobendi Makila ya Joseph Kabila. Bakende na ngobata la soki za mwana na. Soit za mwana na été. Autre trahison nazo kanga bango mibale tune bele mibeko lobi soki bakangi nga lelo bakomani prisonnier pour politique parce qu'on a salisa politique oui ou non même yo pe bakanga yo ngana yo bakoma biso ba politicien oui ou non yo ebike e président Félix Tshisekedi alobi nini ba politicien yo liba au moni ndenge tuzana biso de tuza déjà bakangami yo ebaka selon mibeko na bango poto ko changer ngo déjà bazo kanga biso tuza déjà bakangami ndenge tuzoloba na TV mais tuza déjà libéré d'autres kokota tokobima mwanda nsemi mama landa mwana nsemi abuka na prison aboma na mama administratrice bakanga ete makoti lelo lobi abima kiti mama ngana yo déjà tuzokende tina makala tuzokota ngana yo lelo lobi bazo bimisa c'est ça la loi bango balimi mibeko no tolanda mibeko eza ndenge moko mibeko lobi sénateur à vie c'est mibeko non sénateur à vie elakisi nini Joseph Kabila avant sala musala même ya charpentier il faut akufa nanu bango nde basala mibeko na bango ndenge aza na koko zonga lisu eloko moko te aza sénateur sukaliwa mama tolanda mibeko te bango balubi mibeko nga pe ndenge nazali boso na sali politique naza mukangami naza déjà libéré problème ezali nini UDPS eza na pouvoir elakisi ke libération totale ya makambo nyonso biso wana nini oto bengi enseignement de base libéré lobi wana ezozala oba lobi soins médicaux libéré lobi kuna bandako libéré lobi kuna damazo fele to bandolia tina balabala
Mais il y a un peuple congolais qui a lié parce que ce que sangi si bilo kwa kalana sika diare tongola na noa pa olia hein et ça conseil mais problème est les animes nous sommes libérés mais et ça lokola nyama ba kanga isinga balongole singa moni azo lokola mesana 50 ans balokaka isika moko ata balongole singa moyen que ne musika ezati azoba nous sommes libérés. Si on dit la libération, et les policiers, et les militaires, les civils, tous nous sommes libérés. Mais biso ba militaire tous les battés. Or maman na biso. Et ça conséquence makasi. Ce qui biso ba militaire les autres a liberté. Qu'est-ce que nous allons dire? Ba démocratie na bino wana pamba bino ba civil. Biso ba soda démocratie za la gâté. Biso o che. Biso kangi toka. Ozomona ndenge bakanga, baso continuer ko kanga. Est-ce que ces militaires ont compris qu'il y a la liberté? Il y a la libération? Ils n'ont pas encore compris. Ngaïnde na côté ya bango, yango ba émission na bino na bengi bino boya ebele, na te ya ba soda na nga ke libération ezali, ndengo zayi ko mona soda enani civil, mutu pamba okangaye, ochai maboko na poche obenda mbongo obetaye, onyokola ye ocha na kacho esika masuba, l'air est terminé. Ils ont l'air maintenant au Kangi civil ou expliquer. On le dit papa, au sali bobo au conseiller. Ce qui peut cacho, chay cacho à la ligne matela nyekese. Aux olé saé, makamunion soana. Ba visiteur ba eba sotalai. Ndele rango yango. Mais au moment jusque là, les militaires n'ont pas compris. Nous les militaires comprendre c'est que liberté zali. Yango moni nga ergana matina podium na lobby de pes vive batwazo kamo. C'est la libération des militaires. Vous, les civils, vous étiez libérés depuis qu'on a le chef de l'État prêté serment le 24 janvier de cette année. Mais biso tozagi libéré jour ngana mataki wana. Libération ça progressive. Toujours kende malembe mama, c'est la libération. Ngayo yo bandana lobaki wana. Ba généraux ba tombokaki, ba lobaki bazwa ko kanganga, ba to FCC ba tomboki. Mais banda jour wana na boyi ko mata même na jeep nanga nazo tambula na makolo nzela. Mais na moni mutu moko touché ngaité. J'ai compris que même tu as FCC va comprendre que libération ezali, liberté ezali. Même ba généraux na biso ba comprendre ba musuku to bazo benganga ba lobi toza simana yo. To kende na sans wana pomboka na biso tambula ikende liboso mama. Parce que moi na mboka Félix Antoine Tshisekedi eloko aliboso kitekiti na camp church. Boebi camp church tuzako bengango ba pipiu na ipana ngana zako mona bango ba Swahili der ngana zaki soki pipiu azawa na koleka na musika parce que ngana bango eko simba te ngana za mutu nazo luka to changer bango bazo luka to vanda kaka na nini mais au mona ki akendeki na camp church ABC ba militaire na biso agère alobi bokoyi na maboko ya mutu malamu. Et loko moi nani ex-président Joseph Salangote alobana soda okoyi na maboko ya mutu malamu social na bino makambu nyonso lobi nazalaki na résidence c'est pas maman Marthe maman solution na kuti bagarde baza ya biso ya gère bagarde wana bazaki batu ya Kabila na tuni adjudant bazaki na porte bien adjudant. Comme tout na yotuninga. Et puis mais comment bino tu ebagi bino ba Swahili, ba tu Agère, ba tu a Kabila, ba tu a Joseph. Mais comment bozo kenge la maman na biso kitoko boé tout ça. Et puis mon colonel makambo biso tout mona na camp church et lesquels biso. Bana bazongi rentrée scolaire. Moi, na ke première semaine, deuxième semaine, troisième semaine, moi, na comme le bas français, Swahili et Bungi. À part français, moi, na poso échangé. Moi, na commis le cola à Utipoto. Troisièmement, ba maman na biso bazali ko bota na tante. Moi, na webi ke moi na botami na tante, a botami na esprit à guerre, hein. Moi, na botami na tente militaire, a botami na esprit à guerre. Pour moi, on a guerre qu'on continue. Mais bana suko ba comment botama na maternité.
bibembe bakomo chango na morgue eloko etikali biso batiela biso ba caserne donc ba bisika kolala. Est-ce que ça changement te lelo chef de l'état lobby mbongo ezako bima par militaire $9 ya ration bazako kosa biso balambela kabiso lokola nga lelo na le wapi bazwa $9 wana bapesa biso na maboko fois 30 jours bien fois 26 moins 4 semaines 4 heures dimanche mbongo wana tilelo bazopesa yango te na minute oka nazo tambola partout ba militaire bazopesa nga mbote wa lui toza simana yo akomeka yo toza na ye tout il a qu'ici même les militaires les policiers ont compris le changement, ils ont compris l'avantage. Ngana ebisi bango boye ba soda nyonso bakufi na ba période wana ya Kabila ya nani tout ça ya Mobutu bakeli felo bazolela bazoyebisanga ndenge ni tokeli felo bakeli felo. Pourquoi mama yoka na yebisa na Bible biso ba soda tokendege pas Jésus-Christ totunye Seigneur Jésus-Christ po biso tokende na lola babenga ngo salut to sala nini po tokende na lola. Jésus-Christ azongi ici biso contentez-vous de votre solde. Nde sika mon soldat euti na solde la kisi nini bapesi yo salaire no mobimba balongoli logement soins médicaux transport allocation familiale habillement makambo na nyonso na cigarette eza na kati mwa ndambo etikali bapesi biso mais solde na biso bapesaka biso biloko na biso akolia ebimaka $9. Logement na biso yo moni premier général oyo chef de l'état a révoqué qui ezaki général et génie militaire. Pourquoi longoli a génie militaire? Yende aza chargé à kotonga bandako ya ba militaire kotonga ba infrastructure militaire ba pesa embongo a détourna tongi ba voisin muzuri na ye général wana za na 25 femmes. Général kombo na ebi te we ba révoquer wana bo ebi ete kutu na ibandeli ezaki ba 1 mois 2 mois 25 femmes 150 immeubles musu en Afrique du Sud. Bako pese tongela ba soda ndako tongela ba soda morgue tongela ba soda salle de fête tongela ba soda salle ya kolela bibembe tozala ka boy soda kufi ba famille nde bakokudai nde bako. Mais vous voyez nous sommes à quel niveau? Mboka vende ku papa mboka mama nanga par terre pe ba soda beaucoup biso basi biso kutu koleka po tokomaki ba mendiant quand même mendicité na biso eza ko ya koloba te même yo monaka sans compter ba oyo ba invalide wana ba katana maboko na bakolo mais nga moko mendiant mendicité wana ramené par Joseph Kabila yango Joseph Kabila to pendre yo kebana yo ici kozana kingankati eloko pesi biso collecte vandi yo calme. Comment le bazonga okozonga wapi nakako koloto wapi kebana yo? Est-ce que kozala président de la République ezali carrière kozala président de la République eza mandat osali mandat no isili zonga na yo siko utaki na kako to kozongi so siko zongaki boniko biso tozo souffrir lokola nga mwana na nga kufaki nakundie ba famille nde bakundi jusqu'à aujourd'hui fallait ba pesanga $2000 ba pesinga yango ya kokunda nazana banyongo zokutawa kawana ezaka na ngai te zana basona même un militaire qui meurt bazokunda ete c'est sa famille cotisation mais mbongo zobima maman botika biloko wana yango président Kabunda lobi soki apesi mot d'ordre okopesaka mot d'ordre na ba combattant mot d'ordre okopesa ngai combattant ya ba soda na ba policier. Donc toko bimela bank papa bo betaka biso tozaki na pouvoir te mais siko tozana pouvoir tozana mandu so bo meki biso papa boko kati sana nage botika ngana utokufela mwana nga 24 ans oyo azana makambo kitoko
président Nabiso. Yoka budget. D'ailleurs, budget, on a un parce qu'après, c'est 86 milliards. Na 10 ans. Président, Nabiso Kolanda, gouvernement. Kolanda, Batouana, majorité. Yo, Ibiso 86 milliards. Son Excellence. 86 soit divisé par 10 parce que ça la mandat mi les 10 ans. Donc, une année c'est 6 milliards, 8 milliards 600. Ce qui est liquide 8 milliards, ça va. Moins de 8 milliards. C'est 10 milliards, c'est 10 Yango, na zana na montate, nga problème nga, promesse soit petit peuple. Pour biso tolobi le peuple d'abord. Yo ko landa batouana te, landa de peuple. Peuple les abisso, ngayo na zoloba. Journaliste na biso, de konanga wana, de peuple. Landa bango promesse au pesagi biso. Batela yango. Tala bango. Jeep. Bakosa mbongo jeep. Mais yo jeep. Mon ami, pe jeep bango, dire cap. Vraiment. A côté pe amemia bango, ba pompe na ba poison. Boke banabino, hein. L'air nabino ici, les ba égyptiens. Toko monaka bino li suscité. Oyo bomoko ya mboka. Tozana système ya digital momo. Bomoko ya mboka oyo. Bomoko ya mboka. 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 Kitoko. Bomoko ya mboka. Bomoko ya mboka. Elenkano. Papopi, motoki bala lobi, botalaka bomoko ya mboka, merci. Oyo bomoko ya mboka. Tozana système ya digital momo. Bomoko ya mboka oyo. Bomoko ya mboka. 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 Bomoko ya mboka.